Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Qui m'a nzambe ezalakati na yo, bien-aimés dans le Seigneur. Na pesibino nyonso mbote na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu oyo abatelaka yo, abatelaka ngai. Ezali wabino frère lui qui paye. Lelo te kozongela lisusu kopesa babino bambote et kopesa bino pe message oyo nzambe alakisi biso pona basali na ye pe ba servante na ye. Ezali malamu mingi ya mboto banda tozali kobondela na nzambe ya lola abatela biso et azala na biso le début jusqu'à la fin de cette mission. Tobondeli na kombo na Yesu, nous prions. Merci éternel et tout puissant nzambe ya lola. To peso merci papa na tango oyo accordé biso et to partager pe message pe oyo nyonso ozali kolakisa na basali no pe ba serviteur na yo pe ba servante na yo nzambe tika ete tozali na elonga ete olongisaka ba oyo balukaka na busolo papa ozalaka kati ya ba oyo nyonso babelelaka kombo na yo Seigneur batela moko na moko tango akoyoka émission oyo nzambe mawa no pe bolingo ezala kati na biso yokela biso mawa tozali bato ya masumu na mokili yo nde ozali saint ya solo Seigneur na kombo na Yesu Masia nde tolobi amen. Bien-aimés dans le Seigneur, toujours un message, ainsi dit l'Éternel. Message na biso ezali boye. Oyo nzambe azali kolakisa biso parce que tozali kolukaye ete tubika ete nation ebika ete bato nyonso bamona bolamu ya nzambe. Mais kaka le même basali ya nzambe o babengami basali ya nzambe bazali koloba n'importe quoi, bazali ko diminuer royauté ya bonzambe et bazali ko bebisa même bana ya nzambe oyo ba servante ya mikie o bazali ko bebisa ba jeune fille na biso ba jeune fille congolaise ba oyo bazali ko partager le loba na nzambe na monde entier pe oyo nzambe bazali ko salela bango pe ko monisa bolingo ne pe nkembo na kati ya misala na bango bazali ko boya yango parce que vérité eza kati na bango et basali ya nzambe susu bazali basali ya nzambe te ba komi ba oyo tozali ko benga ba joueur de touche, c'est-à-dire bazaki na touche mais ba vandi na ba donc ba komi ba remplaçant. Alors botika ko détruire peuple oyo alingi ko mata susu na bonzambe oyo nyonso bazali ko salela nzambe na biso bien-aimés dans le Seigneur. Alors bien-aimés dans le Seigneur, message ezali boye tangu tosali navandi na ndaku nazali komona nani nazali komona émission moko ezali koleka ya prophète Ézéchiel azali koloba concernant Ser Emerbi. Alors na setonaki na yango mingi bien-aimés dans le Seigneur na lobi makamuni no azali koyoka boye azali koloba n'importe quoi azali koloba elle n'est pas de Dieu, elle est serpente, c'est une fille mensonge. Je t'avais dit que lui elle n'est pas servante de Dieu, elle est mensonge. Comment je regardais un venin du serpent sorti de leur bouche, il parle n'importe quoi. Ah bandi koloba bien-aimé dans le Seigneur et c'est là qui n'a pas si mingi comme na jeune fille na biso congolais pe mwana ya muketa ngazali kosala makambo na ye ya boye bien-aimé dans le Seigneur. Tout allez comme partout dans le monde ba jeune fille ba comment ba concours ya musique ya monde ba jeune fille bazo bina bina et puis bazo séduire bango na diable ba musique ya mokili ba concours. Alors jeune fille oyo tango zo tomboma azali ko publier ba serve ya nzambe azali ko publier misala ya nzambe kasi yo Ézéchiel olobi aza musali ya nzambe te azali servante ya nkolo te papa oza lokuta boza ba fouter bino tangu nayoki makambo ya boye na esalaki nga pasi tellement tozali na ba prière nalobi nkolo lakisa ngai makambo oyo nayoki na musali na yo Ézéchiel. Est-ce que ça est vrai aza musali na yo Emerbi pe aza servante na yo bien-aimé dans le Seigneur azoloba nazotambola et tango nazoloba nazotambola na bondeli tango na bondeli nalali na komona nini bien-aimé dans le Seigneur. Les gens comme nalala kiten kola bisenga sava tellement au bondeli pona Emerbi zelana la kisayo oyo ezali ko salema na kati ya spiritualité bien-aimé dans le Seigneur. Bien-aimé eza pasi na yeba ki kutute ba débat na yeba kutute makambo oyo nous ezali ko leka na kati ya Emerbi na ndeko moko ifonge. Alors pona yango bien-aimé dans le Seigneur na bondeli tango na lali na vision nazo mona nini na yo komona message moko particulier na libota na ngai ya grand sœur na ngai ezali makambo na ye na mobali ne na foyer na bana na bango na foyer na bango ezali ba message na bango e concerné awa te tangu na masisi ba message na bango nazobima nazobaluka na lupango yango ya sima tangu nazobaluka na lupango ya sima nazomona bato bavandi bazosambisa mutu moko
et le temps bazo sambisa mutu wana na moni bato pembe pembe batelemi ba roba pembe pembe bazui bon bakitisi ba moko batie boye ba mususu ezali boye na mipanzi ya ba wana liboso ba angelou ya nzambe mibale mipanzi ba de angelou na ngambo wana pe ba de angelou et na côté à gauche na moni susu ba de angelou batelemi et na moni na nzete moko malile ezalaki wana ndako moko ezali mipanzi ya munene nazomona na baba moko baba petit titre oyo to tangela kala kelasi batie premier mutu deuxième mutu bazo sambisa mutu et puis jeune fille moko atelemi boy nalobi makamuni ezolega sukuna nakende ko yoka makamuni ezolega kuna pena mona beleme dalese na pusani nazomona nani nazomona bakangi ifonge oyo azalaki musicien ancien musicien Kofi akoma pasteur bakangi ye ba bloquer ye na tant bavandisi na blanc bien aimé ba bloquer na ba angelou et na simane susu na moni mutu mo garçon mo azaki bona yebite azalaki nani mais na koyeba ete azalaki ye pona na komona ete azalaki mutu bona bate mutu ngo azali nani bien aimé ngala telemi na yoki babandi koloba yo to vandisi a oloba su to zo bomba yo OK oyo komone nani kombo na ye emerbi oyebi ye oyebi na ndenge nini na yebi ye azali musali ensemble azali servante de l'Éternel. OK makambo oyo alobaka na batu ya message ensemble eza ya solo obeza lokuta ifongana lobi eza lokuta ezo kosela kombo na ngai azali ko publier kombo na ngai ongala za ndoki ongala za nani boy na boy na za muntu amisala mabe batuni bo oyo asana simano azana ongala ko lobate beneme ifonge azalaki petit makasi azo silika na ko lobate ba anje babi omonika ne to fandisio soki olobite yo ozo kufa yo ozo détruire message ensemble yo ozo détruire servante ya nzambe yo oza mundoki oza misala mabe est-ce que toboyi na matokoseli makambo tozali koloba mutu wana aventure tango de mentir na yango ba ange bien aimé bazuye po asaki akotema bazuye bazuye mutu na o ba fini yango na ban na pitre ya ban et ba fini on to ba fini azo pe masu malamu te akomi botika na loba ba bloquer bien aimé dans les bazuye et lamba mo boy ba kangisi awa donc c'était grave mutu atoki ngaso na fa na zotala mutu atoki na mopanzi na ngai emerbi yango ser emerbi avandi boye de angelou bavandi et ba garde corps et ba angelou musu bavandi na sima mutu moko pe azaki na sima na bango garçon moko bien aimé dans les scènes avandi bakangi et puis yo pe okendete yo pe okobouger te bien aimé mutu wana sa nini avandi tanga fe babi ozoloba awa soko loba te tozo boma yo loba bien aimé tango ba point ba sera qui est pena makasi ba penser ye pe maisa lisusu te nanga kute komo sala nga somo beneme dans le Seigneur te ba penser ye abi botika na loba kasi botika na loba kasi botika na loba babi boloba asala kama makambo wana na nguya nani asala kama makambo na nguya nzambe yo sala makambo na nguya nzambe tila sala makambo na nguya nzambe te bon tango boya kama makambo na loba nini ngala lingata pibe makambo na ngai abi makambo yo nana sima na yo nganga na ngai avant d'arabe na njili brasserie ozaki kiso wapi kuna est-ce que aza musala nzambe bi aza musala nzambe oui na ndima aza musala nzambe okoluka yesu na ba problème te na koluka lisusu te banda lele ko insulter makambo ya nzambe lisusu te est-ce que kiso to doya poto bomayo bien aimé dans le Seigneur na kolobano be muto ne sa makambo ya nzambe na bosolo kanga munoko onga Lazare président république kanga munoko parce que kanga munoko pona nini Bible ezo bala biso boye bino bozana autorité boko juger ba angelou bino bozana autorité ya boko juger ba président ya mokili ndakisa président tango porter serment à tout le loboko moko abombi boye na sima c'est-à-dire vrai ou faux c'est-à-dire nazana lokuta pe nazana bosolo mais ngata onazo tumba maboko mibale na tiaka boye c'est-à-dire mokili mobimeza na maboko na ngai est-ce que vous comprenez nga bien dans le Seigneur alors pour na yango yo monde que nous ozo insulter ba sali ensemble pe mwana oya mokili azo partager le banzambe pe azali source azo kobenga batu ebele na mokili pour te ba pesa ka message ya nzambe vers ye alors bino bokomi bata ko détruire bien dans le Seigneur na kolobano ba chaque chose a son temps et le bina biso na Ecclésiaste botika makambu ya mabe yo ifonge ozalaki na grâce à kolonga na musicien ya Kofi tango ye na bonzambe il faut zala na sincérité pe na purification pe na repentance yo ozosala makambo ya mabe mais yo ozolinga te servante ya nzambe alobela bonzambe papa nazoloba no te ozali eloko te ozali poussière na bomoto ozali mokolo na ye mais esprit mwana abeti yo tozokende na message wana bien aimé de lesene ba poincer ifonge
ifonge wana kangi ye bokomona eka totia ba image bokomona ye ba o ba yebetenga pe na ye bakala ngai te mais tant on a eu message nde na continue na téléphone na YouTube na bandi ko vérifier na zomona ce message oyo MRB servante de l'Éternel alobela kiyo na bandi ko tala nga bia oui ezande boye Bien-aimé dans le Seigneur, coincé tant coincé abandi kolo babi nazora kisi na njuli braseli babi na sima o nani nganga garçon na zaki na brakase alo bate ba kangiye babi lelo tonga to bomayo mais ezala mbala suka okolo basu buzuba pona na servante ya Nzambe habité na kolo bali sute est-ce que okobo yesu okofinga habité okogangela lisusu ete okoluka suye na mabeo te na koluka yesu na mabete bien-aimé dans le Seigneur ba kolonga bo yebisa nganga na yo bosani bokende nganga na ye batelemisa ba ezala mbala suka nganga kei nani mutu wana pe nani ifonge wana akei bele metanga akei nga siko na tenga bi makambo zande boy na mokili nazo kamwa siko servante d'Éternel MRB atuni bango est-ce que na okele bi non maman pas trop yo sali mosali ase mama kende na yo makambo esili tozaki na jugement a déranger le sous de soka mekip sumo to quitter la ye yo makambo esili bele met dans le Seigneur tant balu makambo esili ifonge azo kende boy MRB azalaki okende boy tant azo kende ifonga komi liboso banzela isala ki boy banzela mibali ya ke boye ser mbebe azona na nasima zo kende siko ifonga komi kuna liboso zo kende nzela tellement ezonga ki boye sala ki moi courbiri ya boye ifonga ekuta la susu liboso na MRB donc bakomi liboso ngai na lobi ngabi ser MRB nazo benga na ngoma kate ba kwa musika na bi kozonga susu nzela ozo kende te parce que mutu oyo ba uti osamisa bino na yawa olongi ye tala azali ko azako kende même chemin na yo le même nzela na yo ayoki abaluki atali abi elikambute abandi ko kende na ye tanga bandi ko kende bien aimé ba komi si c'est ba se croiser oya se croiser pour ba kende le même chemin bien aimé de laisser les lisiba mai moko ezaki wana ya poto ya salite makasi il faut ngewa la landi MRB yo obimi singai mabena ngai yo miminga na tribunal pour ba sambisa nga ba faire souffrir ngai yo opesinga soni nazola kisoki qui est moi nazola kisayo bien aimé dans le Seigneur aye akangi ser MRB pour abwaka ye na mai wana pour aboka na mai wana poto za na liziba bele me ser mebi asota comme likola akwele na tolo awa atindika tata mukola ke ko na poto tanga ko na poto hermebi akoyi na balabala ni ata salite zo kiete c'est-à-dire muto no sazali propre liboso nzambe c'est-à-dire oya zo tambola na bobangi nzambe yebu nani ifongo ozongi kaka na poto na yo servante ya nzambe azongi susu kaka na poto tango akoyi kuna moya bima lisusu na poto ezate batu babandi ko crier ser MRB alongi donc nazoya bonazo na makambo leka esala kinga plaisir et puis ser MRB asemizela abandi ko kende tango nazali ko zonga bele me dalese nazo mona banioka eyelinga ebele donc balingi na comprendre makambo leka ki kona bele me banioka elingi na kingo na bandiko kata bango bakumi makasi neti balase nazo benda na bi Jésus sauvenga papa sauvenga banyoka na bandiko kata bena mena bandiko kata et puis banyoka sanini esilaki mbala moko na sanini na ekola muka na vision wana bele mena kumisa kinzambe mingi parce que ngai ba pesa kinga ba penta kinga mutu ya kotela o alobi ya nzambe alors prophète Ézéchiel na zongelo susu tika lokuta l'homme de Bishima tika lokuta vrai na ko comprendre que mokolo moko na landa ki na somona prédication na ezo le kanaba Michael Ambai na église na yo alors batwana no bazaya nzambe te lokola bazaya nzambe te yo insister ki na makambo na bango et puis yo zali na kati ya misala na bango tu es du nombre toi alors répands-toi tika kokosela basali ya nzambe tika kokosela mwana ya mukiye oyo azo partager liloba ya nzambe oyo azo loba ainsi dit l'Éternel ozo tia confusion na mitu abatu pour que no ba beteke MRB aza servante ya nzambe bien aimé dans le Seigneur na koloba no boye na yebi MRB kande na mona kaye ngai naza musala nzambe na prière nzambe pona ngai pona nation pona peuple congolais bien aimé ezali ebele ya koloba kati na biso nyonso ye azali servante ya nzambe bien aimé dans le Seigneur tango na mona eloko wana nazali na ba oyo kambaka na lisanga ya nkolo partout dans le monde na groupe de prière intercession tobonde la en ligne chaque jour ezali na groupe na ngai moko on a partagé ba message na tindaki ba message oyo na groupe na lobi na bango boy tala na moni ba message oyo pour na servante ya nzambe boy na boy MRB tozo bonde la pona yo mama ko banga mutute OK kobanga mutute chaque jour tozo bonde la pona et puis na groupe na yebisa bango to bonde la pona servante ya nzambe azali ko sala musala malamu ozali qualité ozali que no quantité mama nzambe apambola yo
nyonso zali ko na basali ya nzambe nyonso na ba Deborah Lukau nazali komona dia makamona ba vision na kutu na mona yango nazobeta ngo peka siko bien-aimé dans le Seigneur. Na binzambe la kisanga ki Ezekiel ngolo zo binanga frère likola ndeta za ndoki wana baza basalenga te ba ndoki yo ba message ezalaka nini kolakisa ba signe ya ba musicien kolakisa makama musicien toza na besoin na bango toza na besoin la repentance. OK papa to na besoin na bango te nzambe alobi na biso na Esaïe chapitre 1 le verset 15 qui nous a 18 bien aimé dans le Seigneur même aux ngata na 10 azolo bakaka repentance alobi na biso bosa la repentance na lolenge esengeli